Non, j'ai un album. Aujourd'hui, je suis à plus de 30 000 albums vendus. Il y a le Koutaté. Oh non, ben forcément. 30 000 albums vendus. Et dans 2 mois, disque d'or. Sans passer à la télévision. J'y reconnais. Bonjour la famille. Oh, les a toujours Gilmas Nakacha, Chronique d'Inet TV. Ba vérité, on a zaï koloba, lele komi kobima. Fali Ipupa a bloqué ba wario financièrement, a bloqué ba tout moralement, a bloqué ba tout économiquement, a bloqué spirituellement ba tout, a bloqué ba bénédiction nyoso ya ba wario. Na nzembo na ye oyo. Mutu nyoso a kolobela nzembo oyo positivement, a se bloqué. Mutu nyoso a kosa la challenge ya nzembo oyo, a se bloqué. Mutu nyoso oyo akoyemba nzembo oyo azako se bloqué. Mutu nyoso oyo akotélécharger nzembo azako se bloqué. Yemoko financièrement, économiquement, spirituellement, makambo na nyoso azako se bloqué. Azako kanga ba bénédiction na ye. Ona lobakite. Nazokota na makambo ebele na sijo yo mena kozala toujours ndenge nazalaka. Na ba résumé kaka ya makambo. Et naza koloba makambo ya bloqué depuis fallait akota na makambo ya ba musique urbaine soit disant urbaine akota na ba signe moko bomona ka zo sala ba signe wana eza ba signe déjà ya ko bloqué bomona ka ba waro ba évolue wakati waro nyoso boyebi na monde o évolue bo la kisangaye bango tu bazala ka batu ya ko mila kisa mena ndenge ya finance baza ba koma bloqué mais lelo sika fallait ko confirmer yango ke ba a bloqué batu wana tu baza bloqué ba bénédiction na bango nyoso ya bloqué yango yango bomona ka mutu lokola bagaz mawete a bloqué ye côté évolution a bloqué ba star na ye a lia ye ba chance Robino Mundibu azalaki na nzembu bozako bozaboze koyoka ngo nzoto na nzoto mutu azako évoluer bien mukola kangama na fali lelo Robino za wapi etoile na ye balia yango ba bénédiction yo so Robino azalaki nango ekenda Robino koma lelo a koma sika porte parole ya fali bozako mona ba makambu bino moko Lelo mbutali kasu oya lo abenga kapenda fali neti papa na neti modele na ye. Soki mbutali kasu aza penda mobala bike ya yemba na vi na ye asala makambu. Asala nanu fit na fali lelo. Totala soki ekosimba. Pona kola kisabino ke fali kutu alia pe batu bambutali kasu wana. Alia bango deja ba itoale. Bako evoli wakate na vi. Mutu nyoza osala ba emisyon yako destabilize ba mizise misusu. Mutu wana pe akoma bloqué fali a bloqué étoile na ye les seuls musiciens oya yekola ya ba génération alelo oya yekola a étudia fali eza inosbi er fali aza ko yako bloqué batu ye ako abonga me akomi dongo akomi muselu bako bloqué yete yango boza komona esika nyo za ta ko kenena ba États-Unis eza ba plein yeloko na kosenga na bino bandeko oyo bozo yo ka message oyo Bose débloqué na makambu ya fali. Bose débloqué na ba histoire ya diabolique ya fali. Makambu oyo fali aza kosala aza koboma vi na bino. Botika makambu ya kifali pupa. Bokende ko supporter ta ba musicien misusu puisque côté kuna eza place ya blocage. Mutu nyoso oyo alinga ka fali a évolué wakati. Mutu nyoso oyo alinga ka fali azala kana makambu ya malonga te na vi. Parce que fali a bloqué vi na bango a bloqué bango penza lelo skaza ko confirmer ngo ke azako bloqué ba bénédiction ya batu nyoso bazako lingaye azako bloqué ba bénédiction batu tout oyo bazako télécharger ye c'est ça fali pupa mukolo fali ye moko a ko reconnaître makambo wana botala net ba batu ya F victime depuis fali a koma fali batu F victime ba bimisa ba nzembo bomona bango boyoka bango wapi Bakoma kaka boye. Baza ya kosila. Bazondi mateke baza ya kosila. Likambo kaka ikomela ki pe Fabregas. So totali pe binye penda Fabregas. Mukola lingaki ya ami kole na fali. Depuis Fabregas abimisa nini oyu tengama. Ti lelo Fabregas pe akitana ye. Puisque fali. So ki boye bozo koprendre te fali. Azamu to ayiba kabatu ba chance. Aiba kabatu ba benediction azana ba kisi ya marke wana po ye kaka a renye fwa zwa kaba etoile ya batu
ba bénédiction ya bato abakisaka na vie n'est pas évoluer aka et puis azako évoluer ka na ndenge ya mabe mais lelo misala ni ya mabe ebimi penza bato nyoso ba komi komona yango na miso lelo faleta suna likambo ya kolobate ye moko azako yoka kutu soni na ndenge ya baby CV na ye a baby CV ya basi na ye a baby CV ya bana na ye via bafane na ye tout a baby CV lelo ki bloqué na biso qui bloqué na bino boza komona yango biso to koma na moselu to koma na système ya moselu inosbi ayeko libérer bato mutu nyoso oyo alingi délivrance alingi libération il faut akota na mulongo ya inosbi mutu nyoso oyo aza na posa ya délivrance musicalement délivrance côté ba texte délivrance côté ba clip il faut ayoko akota côté ya inosbi puisque kuna eza place ya ba texte eza place ya ba mélodie eza place ya ba clip et pas ya Inosbi eza place ya savoir faire Inosbi aza génie na musique na biso Kofi a confirmé yango Kofi a lobela na ba place nyoso za na ba chaîne na biso national ba chaîne internationale a lobela Inosbi aza génie a longwe dini par aza self made amisali ye moko fali ba sali ye ko sala un danseur mais Kofi a changé qui danser n'est qu'au comme c'est chanteur. Si ka ba salié ko sala si ka azana vision té fali azana vision té azamu ta ba évoluer ya ba évolution té azamu tu moko stationné musala n'est ko yiba ka ba étoile ya bato. Un musicien ya boy. Mais bozana jeune moko boy leader ay na ba innovation asika ay ko libérer bato na bombu ya fali ay ko libérer bato na lokuta ya musique ya fali parce que musique ya fali za ba eza musique té musique ezanga fond musique ezanga forme c'est ba musique ya fali era za ko yemba on dirait za ko sakana ozo sentir ata posa ya ko yemba musique na ezate parce que ye moko ayemba kango bizarrement mais mutu lokola Inosbi eraza ko yemba nzembo ne lokola yope ba pesa azoti yango azo pesa ngo elengi banzembo ya Inosbi eza banzembo moko éducative eza banzembo soki Inosbi bi misi nzembo ezotika la hit depuis ya bandaki musique na eti lelo banzembo na ye soto bandiko konté ba hit na ye eleki 10 banzembo ya Inosbi azaka na ba aza à peu près na 25 chansons na carrière na mobimba mais aza na plus ya 10 chansons ba hit ba nzembo soki oyoki eza ko pesa yo leçon ya vie ba nzembo ya Inosbi mais mutu lokola fali akomemela bino nzembo nini ya vie à part un coup ba nzembo na yeba un coup wana eloko nini penza ya malonga okozwa na nzembo na ye pwesh échanger yo kutu vie et pa Inosbi oyoki nzembo lokola yo pe uzobeta mabe eza ba nzembo moko soki ofandi okanisi ekomemelope changement na vie ekopesa courage ya koluka ba nzembo lokola edie uzobeta mabeza ba nzembo ya ba nzembo ya conseil yango na benga ba nzembo ya Inosbi ba nzembo ya motivation ba nzembo oyo eye ko changer ma mentalité ya jeunesse ekwende na système moko positive ba vérité yango wana ona za kolobati nangana lobaka ba vérité bande konanga ya France ba nani dadi ya kuza mama Sylvie ma Betty na niveau ya France bande konanga ya Londres Joël Ndelo Irene Mabweni bino tout vidéo oyo bosepeli nango boza ko sepela nango ba vérité eza ya trop pona zana una vacances mukolo na kokota na studio na ngai na ko détailler fali na ba na façon nyoso na ko détailler fali na position nyoso bo comprendre que qui est Gilmas qui est mutu oyo aza kosala ba analyse ya solo ya kitoko na mboka na biso botika ba vesa wana botika ba ken piana bango baza ba ta ba analyse te baza ba comédien baza ba aventurier baza wana kaka pona kolobela sataniste oyo ya fali pupa baza wana pona ko détruire culture na biso ya Congo mais biso to zui chance ya kolamuka ya kolamusa pe batu kufungula pe batu misu ba comprendre bata la pe makambu oyo ezokoleka na milieu na biso ya musique fali ayeko baby sa musique fali ayeko détruire musique na biso ya Congo makambu nenyo seza kosa leka eloko ya atika la pe kozala numéro 1 na musique ya Congo jamais soki ba comme numéro 1 e bongo ba lwambo makiadi ba uzala ba numéro combien ba tabule ba vie oyo nani oyemba aminata et je suis gentil comme on est qui m'ingawa ba vie
ba vie baza ebele e bongo ba kofi olomide ba wera yaza la numéro 1 asala makambu nini oyo eleki ba wera na ki danger asala makambu nini eleki ba inosbi awa kala mingi te erichota bimisi nzembu bango mianji mi demo elie fali na musika côté ba production ya erichota bena kongo eleki ya fali na musika côté libanda inosbi aza ko lia fali sika ye aleki aza numéro 1 na likambu nini na Forbes lelo boza ko baza ko tie numéro 20 bino boza ko baza numéro 1 Forbes e bengeni e PC 20 sikaza numéro 1 na kilitambu nini Forbes yango moku to baza ko bwa kise na 20 biso non avato lo bate avato lo ba baza ko tie na 20 bata o biso to ya ko sala pe baba ba nini ba proclamation na biso to ko tie tamu na ba 40 na ba 60 mais to lokola ba inosbi a ozana na kacha ba 10 premier na Afrique puisque la minute choyo Azoyo kana koleka ba Wizkid, azoyo kana koleka ba Davido, azolo yeka na ba Bon na Bon nde bato baza ko bundisa sikana ba 5 premier. Falitika ko webi makambo ya muziki ti. Bato baza ko global, baza ko peso mutu makasi, bango kutu ba pe muziki ti. Oyebi muziki ti, oza genite, oza parveni na muziki, oyebi muziki ti. Nzembo nini oyeleki yope. Na carrière na yo mobimba, nzembo nini oyeleki ozobeta mabe. Inosbi aza tamusu na ba 5 chansons oyo eleki ba album no mobimba kare no mobimba eza résumé na ba 2 chansons tamusu 3 chansons ya Inosbi yo sala plus de ba 200 chansons mais so tozwi chanson moko kaka ya Inosbi to bandi ko décortiquer eza ta na nzembo moko te okokana na nzembo ya Inosbi ozandu liste te oyebi ko créer yango kofia benga yo malin mais pas intelligent